Oloba ya lelo aza zoba. Yo bi wa bana mayele na ba commentaire na monaka. Kasi so na zoba bango baya kotangisa ngai. So na zoba bafutela minerval atangisi nga. Bango basakanaka na mwa oyebi na mwa mwa nasala combien d'émission. Totika na makambo bazoba yango tolali tolamuki tomoni babengi Ferre Gola zoba babi apandi dictionnaire ya Larousse na place abenga beau poisson asali erreur abengi belle poisson sikoyo ya lelo nayebi te ozalaka mayele mingi oza mpe makasi na dictionnaire, oza mpe makasi na baverset biblique. Na bala na oyebi so boye Julia, omoni bango nde ba bazoba. Papa Hervé, le padre. Ah. Ba musicien ebele ba banga Ferre. Ndeti nani? Ba musicien ebele, mpo na nga koloba mpo na boyi problème. Mais nayebi soki ba musicien ebele, ba musicien ebele ba banga Ferre Gola. Bayebi que Papa Wemba loba c'est un grand chanteur. Po papa Wemba akoma na niveau ya oloba que aza grand chanteur. C'est qu'à comprendre que non. Voix Ferre Gola, Ferre Gola osangisa ba voix bato. Ko retenir neti nini po eza musique, basaleli biso musique, fallait musique na ye ekende bien, ya Ferre pe ezala ko bien. Parce que mpo na nga, faut tuna nga na, na ba musique wana, e musique nini eza bien. Na ye biso oyo eza bien na kati. Te, na bango nyonso tout. Musique oyo eleki, eza ya Ferre. Isaac News Télévision, l'homme simple, José Young, Pakistan Mabian, bien l'image. Il y a un temps pour toutes choses dans ce monde. Sosola. Sosola, yeah, yeah, yeah. Sosola, oh. Sosola, eh, sosola. Donc tu dois travailler. Vraiment, lokola mpasi yango mpe ezango na monoko te, ezaka na lokolo, ya na lokolo, ya na monoko te. Et puis ata so ezali na monoko, so il s'agit nasala émission mpo nalesa bana na nga na kosala nga na mwasi ya makasi. Une évolution ya SB. Oui. Évolue comment? SB ça va. Sila Bisalu azwaki trophée ya mwana mboka. Bato balobi ke ya corrompre, mais nga na kokamwa soki vraiment Sila ke corrompre problème Kenzi wa banda mosala na ye kala. Oyo eza soki 16e édition ya trophée mwana mboka prix ya théâtre Sila Bisalu moto a remporte yango. Vraiment ba jalouse, hein, bandoki Sila moto azwi ya Sila azwi. Donc boti kosala ba aventure to nini, bomelaka bien na moto ya moto makasi mpenza. Donc aza songe ya mbeli babetaka likofi te, l'impératrice Sisi l'ivoirienne, Sila l'ivoirienne, docteur Sisi, hein, ya mokolo mwana 12 ans ao frappe frappe na frappe 2023, 3 trophées déjà ekoti déjà na année moko, 3 trophées et puis na mois de janvier. Stratégie asalaki wana mpo azwa 3 trophées, savoir faire eza stratégie, koyeba mosala. Na nde moko 3 trophées. Na nde moko 3 trophées mpe eza mpe ba trophée te ke baopesa ye ya nini moko. Bapesi ye trophée mwasi atalo, bapesi ye trophée mwasi atalo, bapesi ye trophée mwana mboka, bapesi ye trophée ya chaîne na ye bibi meilleure chaîne na ba nini na série télévisée. Donc azosala mosala na ye bien, eza ba nini ba récompense na ye. So moto azosala mosala na ye bien, il faut kotika Nzambe azopambola. Na nde moko. Oui, na nde moko Nzambe apamboli. Donc Nzambe apambolaka te. Na Congo ekomaka corruption. So Sila ayebi akende oluka problème Kenzi wa apesa mbongo ke ezwa mbongo bimisa ngai meilleure actrice comédienne to bimisa ngai meilleure prix ya théâtre. Mami Lela pe a corrompre. Po bapesi ye Mami Lela. Félicitations à Mama Sila Bisali. Donc félicitations vraiment na ba trophée na ezo mérité yango. Ah, azo mérité. Azo mérité penza. Donc eza ke Sila tellement ayebi mosala, asalela biso plagiat te. Aosala makambo bato bavandi bo babi te. Vraiment au bien. Eza te azwi film ya Nigeria bongo yango na lingala ekomi sikoyo ke place anglais batie lingala yo baloli yango oyemba moko olobi ke o nga na koma okomaka nini? Bana basala bango mo baoyeba bao basala yo olobi awa yango nalobi bato mpe batalaka bacomprendre te oyo eza film ya Nigeria, oyo eza idée ya Sila. Sila alongoli théâtre na ghetto, akomisi yango na niveau international. Donc nyonso tona toomona te makambo ya minene Sila azosala bino bomona yango te. Ekomi yo acorrompre neti na trophée mwana mboka po apesa problème Kenzi combien? Problème Kenzi aza deya na mbongo na ye po sikoyo Sila bakisele apesa combien? Corruption etala pe place okoki esala corruption. Problème Kenzi aza na mbongo, édition ya mwana mboka oyo 16e édition bandi lelo te, bapesi motu prix. Bondima, tondima ko yaya, tondima Sila moto amérite, amérite mpenza. Révolution ezo se comporter comment? Évolution ya nini? Ya nini na bino ti? Fete na bino oyo. Si la fetaki lobi. Obimisaki. Révélation. Révélation. Ah, ok. Révélation ekende bien. Kala mingi te tootisa su film mosusu na marché. Donc, vraiment, révélation na esili te, mais ebetaki déjà ba 2 millions de vues. Je comprends esila tokokende ba combien de vues? Sila bisalo toujours gagnante. Ah, ya ya sila. Mayele pina onga pina mama no na na oya mwana ngazo. Donc, ozo comprendre que famille na biso toza toujours intelligent. Bino nyonso. Eh, biso nyonso batendresse bipinga, baloko irano, ba Hervé Lesai, bato tout. Sila aza mayele. Na bana bango nyonso na bamama. Te bango nyonso babi ndenge ba Zoba. Balinda coach baza wana, ba Gatsby, bato tout oyo bajouaka na SB, omoni ke bapesaka le meilleur. Eh, bazo travailler toujours na coalition, bazo travailler toujours en collaboration, c'est ça. Ya lokola équipe de 11, de 11 personnes na terrain, 11 bavandi na nsima, mais bango nyonso tout esprit na bango eza esika moko. Omoni eti lobi match ya RDC esengaka na poani. Coalition ezalaki te, esprit d'équipe ezalaki te. Moto nyonso alinga atiaka abi mpo babima champion. Or bango kuna déjà na basénégalais, bango déjà bazalaki déjà bien formé, batangisa bango ke omoni RDC fosala bo fosala boye. Yango topoli 3-0 wana mpenza, eza mpenza échec moko humiliant. Sénégal bapolisi biso olinga bongo te. Biso totravaillaka na esprit d'équipe. So Linda obeta kote oyo, kote oyo Michu azali, kote oyo Gachi azali, kote oyo même na bainvité. Yango moni toujours esprit ezokende liboso. Maloba ya lelo aza zoba. Yo biboya bana mayele na bacommentaire namonaka. Kasi so nazoba, bango baya kotangisanga. So nazoba, bafutenga minava batangisinga. Bango basakanaka na mwa oyebi na mwa mwa nasala komele biso. Totika na makambo bazoba yango. Tolali tolamuki tomoni babengi Ferre Gola zoba, babi apandi dictionnaire ya Larousse. Na place abenga beau poisson, asali erreur, abengi belle poisson. Sikoyo lelo nayebi te, ozalaka mayele mingi, oza mpe makasi na dictionnaire, oza mpe makasi na baverset biblique. Na bala na oyebi so boye, Julia, omoni bango nde baa bazoba. Balobaka nini na Te, bango nde motu oyo balobi ke fallait faire aloba bon poisson wana, baza bazoba pene, bakizengi. Belle na masque ezalaka te, babengaka bel homme. Soki so moto abi de belle poisson, bamonaki Ferre akomaki yango mpo alobaki na monoko. Eloko ezalaki nde ifallait déterminer orthographe. Lokola akomi te, alobi na monoko ke belle poisson, mbala moko biso bato ya mayele tocomprendre ke belle poisson oyo Ferre Gola alobi belle avec l moko na. Mais vraiment, franchement, les gens sont des bizorbi. Yango wana bizorbi, tolobaka makambo le contraire. Oleki koma stade de baza babizorbi na bizorbi. Biso toloba na biso makambo bazoba. Oleki koma stade de martyr, tokomi stand. Donc bato oyo ocorrige biso, est ce que Ferre pena babiloko abike mike na kozanga, akozanga koloba? Trésor koloba aza. Alobi belle poisson, bato bamonaki Ferre akomaki. Soki akomaki, elingaki ezala autrement, mais alobi belle poisson. Belle poisson wana alobi na monoko. Sikoyo biso bato mayele tocomprendre ke le Padre Jésus de nuance ekoya mwana Nzambe. Donc akomi, alobi belle poisson, eza na l moko na suka na s, parce que bapoisson eza ebele. Bongo bel homme oyo abeta, bel homme oyo Fally alobaka, bel homme de longue chambre, misisi afali wana, tolongola totya beau garçon, bel homme elobama, elobama te. Bel homme, ça sonne déjà bien. Donc les gens qui disent que Ferre Gola asali erreur te, alobi ne bien. Les pas nasali erreur te, atiani bato na confusion, bizorbi te. Bizorbi. Eh. Ekende. Akifuendende, kifuendende, yoka sauce la sauce, eh, dans la sauce. Atika Ferre Gola, félicitation na clip ya bizorbi. Franchement, j'ai aimé clip kitoko, sont impeccable, générique ka très bien. Et puis bato nyonso ozomona babini na bizorbi, bayebi kobina. Biso tobinaka te loketo, biso boya. Conseil nini okopesa papa Hervé Gola na martyr po azwa échec te? Biso nde toza boye, totika kozwa échec te. Bato mosusu nde basala échec na Ngola stade polele. Biso tosala échec kwani po Ferre Gola, c'est un grand musicien, c'est un grand musicien, Ferre Gola atika basala échec par rapport à nous? Moi, conseil kaka par Conseil eza te. Ferre Gola, nga nayebisaka bato, keba, toya kozwa acoustique, toya kozwa acoustique na stade de martyr. Azala premier chanteur, premier musicien avec acoustique na stade de martyr. Papa Hervé le padre, ah, bamisi ebele babanga Ferre. Bamusicien ebele, mpo na nga koloba mpo na boyi problème, mais nayebi soki bamusicien ebele babanga Ferre Gola, bayebi ke Papa Wemba aloba c'est un grand chanteur. Mpo Papa Wemba akoma na niveau ya oloba toza grand chanteur, c'est qu'à comprendre que non, voix Ferre Gola, Ferre Gola osangisa bavoix bato. Soki nakolela bizalinga bebinekopamisanga voix Pepe Kale ebimi wana. Asalaka babatete. Tika. Tolobela siko affaire Cindy Le Cœur, parce que nayebi oyambaka na tout. Cindy Le Cœur, mwasi kitoko. Cindy Le Cœur, donc bipoint wana balobi na portugais beijo beijo. Père apesaki ye na conférence de presse, otalaki yango, omonaki video wana ntango akiti, arrivé ya Cindy Le Cœur, tomoni ka mobaa akiti vraiment ye beijo, elobisi bato ebele. Esalinga bien bise wana, parce que biso mpe tobanda ozela Kofi aconfirme Cindy, confirme. Naongaka na ntango eloko moko na Bible rapidement. Yango ozala makasi na baverset biblique wana, vraiment napesa ko respect, oyebi Bible na makasi. Romains 16 16: Saluez-vous les uns les autres par un saint baiser. Toutes les églises du Christ vous saluent. Bible eyebisi biso to se saluer par un saint baiser. Un saint baiser. Parce que Kofi Olomide asalika mambo Romains 16 16 elobi. Nayebi te vraiment tosala ndenge nini. Cindy Le Cœur azomérite bisou ya Kofi te banda 16 ans pembe na papa. Toyebi. Aye. Azali nani, chanteuse na ye? Te, a mwasi na mibale, chanteuse te. A deuxième fois. Confirme biso. Aza mwasi ya Kofi. Cindy alataka alliance, babala Cindy. Même mère Ali ya place aza, ayebi ke Cindy azala mwasi ya Kofi. Ozala na libala. Nalobi ke même mère Ali ya place azali, ayebi ke Cindy deuxième femme, parce que mwasi jamais okende poto, osali 4 à 5 ans, mobali no awa na kini. Ebele bafille ya makeup babimi, bafille ya mikie ya nzoto petepete wana ya zebuka babimi ebele ebele. Yo ovanda na oyo oza seke mopao mokonzi, le padre avandelaka yo. Cindy azala mwasi ya Kofi. Tala bien na Kofi central te, sende eseli babalaka. Tala ye bien, alata alliance même na clip ya élégance, omona ngo. C'est toi que j'aime, ah, élégance. Album ebele. Album ebimi ebele. Tomoni Robinho Mundibu abwaki yobe, Fally Ipupa abwaki formule 7, totie lisusu epa le Padre dynastie. Donc yango kutu ko volume 2 déjà, non, tozela ngo bizor mpe eza volume 1 to 2 2, mwa flash nango déjà sur le terrain déjà, tokomona baTikTok mpe cartonné fort. Tokie kuna epasi losram abwaki kombe kombe. So tout wana na baalbum to ebimi, basingle wana, retenir nini na kati? Koretenir neti nini? Mpo eza miziki basaleli biso miziki. Fally, miziki na ye ekende bien, ya Ferre mpe ezala bien. Parce mpo na nga, fo tuna nga na bamiziki wana, miziki nini eza bien? Nayebi biso oyo eza bien na kati. Te, na bango nyonso tu. Miziki oyo eleki eza ya Ferre. Yo mona da Ferre ayebi bétise na kati ya miziki yo. Ferre akosala concert, ayemba miziki oyo eza ya baintelo. Yo koloba miziki, moto azobina, azotimbukisa boye liboso, est ce que wana eza na sens? Oyo nani mona otangi komona otali clip te. Donc misiki ekomi yango na porno na kati oyo. Franchement, nayebi te soki nani Didi Kelokela kenda. Musique congolaise ekomi na buzoba ya kosakana te. Comment moto akosala clip na mwasi alati te? Franchement, mama mona oyeba te. Tolongo na biso bacongolais, tolongo na biso baafricain, tolongo na biso mindele. Mwasi osala, donc osala clip na motu alati string. Franchement, na bamiziki nyonso ya Ferre eleki. Ya Ferre le Padre. Gauloise, gauloise confirmé. Nazalaka bongo. Ya makila. Naza bongo, nasepela na bonne nawanga lebwani nga na pierre te. Ezalaka bongo. Naza pierre te. Gauloise, ntango omona ekite makambo ete wanga nini? Yango kigauloise yango nasala ye nde mpo balofutanga mpo ekite partenaire ya wanga na ye to nga mo volonté na nga na sepeli na nga na Ferre. Dorcas Bolokoko azalaka gauloise. Eza kutu question ya Dorcas Bolokoko te. Dorcas Bolokoko toza naye na SB, mais ye ka convaincanga te. Nga banda olinga Ferre Gola avant Dorcas tokoma naye na SB. Na banda olinga Ferre Gola depuis kala. Naza te mpo alinga, nayembaka mpe nga na concert moko le 26 février. Normalement esenga fo boya mpe kozwa image na njina, esenga boya kozwa image. Nga mo nayemba, nayoka son. Musique eza son agréable na l'oreille. Soki oyoka son moko kitoko na oreille, ozalaka censé ya olanda yango. Bonne musique. mobala mwata na Davina Gola. Affaire mutakalize. Nayebisi yo nde makambo wana ezobomanga. Affaire mutakalize otaki yango. Natala moko. Ya pa jeune ya pa colonel. Affaire ya pa colonel. Abenga abenga locataire na ye na kati ya chambre hotel. Locataire na nga aza na mbongo na ngai ebele papa oyo. Nazobenga papa oyo numero ezoleka te aza na mbongo na ngai ebele ya ndako. Na mwana 16 ans. Mwana bato ya 16 ans. Donc yo koloba te otika ndenge nga babetanga masasi. Oyebi te boya mitema mabe. Namona neti bolinga nga te Julia. So yo koloba mama colonel te bozotuna nga yango. Nga nakokoka koloba ngo. Te toloba kaka. Nga nakokoka mpe koloba te. Ozwaki yo ndenge tanki yo oza mpe na bana oza mpe mama lisusu. Nazwaki mabe makasi kotala pa colonel awuti na kobala. Deuxièmement respecte mwasi ya ndako te. Et puis alaki mwana na na ba chambre ba chambre différent. Et puis mwana na penya ko nasi pa colonel na panzie. So pa colonel na panzie te ya yende ko tracer sous penya nzela ko sa ko bien ko sela ba. Mwana na za na 16 ans. Mwana mokie aza lokola mwana o colonel ko bota. Oui. Oyebi heure moko ba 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 konzi toyoka pe yango moko soni na mamusu tolinga tosala je m'excuse. Mwana bongo mwana mokie bongo. Okomisi ye mbanda ya mwasi no ya mokolo. Tala, epesanga kanda likambo oyo wana. Epesanga kanda kotala neti bakozala neti nga. Ngai sikoyo mobali na nga azwi nga mbanda mwana 16 ans. Mwana 16 ans filme mobali na nga. Touti kobalana, mobali alati nga alliance. Poni abala ye mwana 16 ans te. Poni abala ye mwana na te. Et puis colonel eloko asali eza viol. En tout cas, nakosenga justice ya mboka esala. So décision nini bazwi mpo na ye mpo aza mpe moto ya mibeko. Balongi na ye déjà. Mpo mibeko ezala likolo na ye. Azalaki na Maluku, colonel kuna ya Maluku ye moto ando cartonné kuna. Balongola ye le même jour ba vidéo ebima ba remplaça adjoint na ye. Mwana moko azali na likanisi nini? Plaisir na bino mibale. Mwana wana aza mwana mokie, aza mineur. Mwana bato aza mineur. Mais tala na libumu ya pa colonel, otali âge ya mwana te. Mwana mineur yo andimaki en plus a filmer lisusu, pourquoi filmaki? Mais mwana osala sentiment na yo so mokonzi ye moko alobaki yo filmer kote oyo. Mpo ngai so na filmer mabe. Eza ba sentiment mosusu tosala yango toa na chambre, tosala yango mpo oza mwasi na mobali osali. Mais ba biloko mosusu bokomaka na ba niveau wana te. Neti ngai nde naza bo jamais na sentiment na ngai nakende kosala ba filmer nga. Na olinga yango te. Nolinga mpona nzoto na ngai eza temple ya Saint Esprit. Telefone basali na maboko ya moto. Nde basaleli yango oyebi te. Ntango ozofilme nzoto na yo, eloko nini ozokotisa na kati ya nzoto? Okotisa nini? Bango nde bayeba basala makambo wana. Eza malamu te. Eya malamu te. Colonel asali eloko ezalaka te, wana aza mwana na ye. Donc vraiment justice ya mboka puis famille ya fille wana bobanga kisoda te. Auditorat militaire ezali bobanda na kuna okefuna na auditorat militaire et après boye na nini na parquet bamema dossier na parquet. Colonel a violé mwana na bino. Boso alesilisa kini na ye babomeli dossier yango balingaka te. Bango basoda bango basoda bango lokola bayeba mibeko so bakangi bango surtout ndolo wana badisciplinaka bango makasi ya soda na civil punition ezala punition soda ezala ndenge te po ye ayebi mibeko. Donc elekaki nango mais tolobela yango mpe parce que nazwi temps olobela yango na yo te. Yo olobaka bien des gens, olobaka bien na bengaka ono nayebi te nango oloba nini. Affaire bakoko, affaire bakoko papa biso Koffi Olomide na posa ya bakoko na bakokololo. Kasaka n'est pas Didistone. Didistone ayebi na nani na musique te yango nalobi te. Wana eza nango kaka vie azocréer eloko moko boye, vie alinga créer polémique moko boye, ezalaka te. Ocomprendre affaire bakoko na bakokololo ezalaka te. Fally ndenge aza boye, bamisi ya Fally baza bakoko ya Koffi. So Koffi aluka bakoko yango ndenge alinga panza orchestre mwana bato bien ndenge. Par là olingi oloba ke non, Koffi na ida opanza. Mais tout à fait, po ntango aloba ke Fabregas abimisa so baza baza bakoko ya bien, Didistone apesa na ye bakoko po Didistone nde mwana na ye biologique. Kasi adopte na nani nde omonaki? Parce que Alobaki Koffi. Alobaki Fally. Abota koloba. Alobaki Fally, alobaki Fally mpo bana nde mosusu yo oyokaka na ye bamodoko bakenda poto, musique esisa bakoma bamata ba échafaudage, bakoma kosala misala oyo poto oyo bato ya poto basala. Banani oyo basam chitu bango wana banani yebisanga. À part Koffi, musicien na ye oyo aza stable na lelo oyo Fally Ipupa. Eza Fally. Asengi Fally. Na ye directement. Oui, as'adresse na ye. Tuma Lolo, tokomi vraiment na suka. Un mot mpona bato balandi biso vraiment de partout. Oui, merci beaucoup, Julia. Napesi bato nyonso to balandi biso mbote ebele. Vraiment, bozala branché, scotché na Isaki News. Bos'abonner massivement. Baleza Bakouk, vraiment, meme na bino yeyo. Nalobaka kaka mpona fierté ya mwana na nga Sila. So bos'abonner na Isaki News, esalanga bien makasi. Vie nanga José Yungu, l'homme simple, yaya. Napesi yo bambote ebele. Vraiment, bato tout oyo balingaka Miss Lolo, napesi bino bambote. Bambote mpenza ebele. Napesi mare na nga Kapi Kapinga, source officielle, motema papa Alain Makabu, napesi yo mbote ebele. Kongolo Moshanai, napesi yo mbote. Vie na nga Cloclo Monzambi de Bundes, via petit na ye, napi yo mpe mbote. Mbote ebele na ya Mami Longo Masha Momenu, motema papa Jean-Claude Mibango na Londres. Mbote ebele na ya Mami Kina, motema papa Alain, José Malolo na Paris. Ya Didi Manina, napesi yo mbote ebele yaya. Mbote na bato tout. Vraiment, merci à toi, Julia. Merci. Na ndenge vraiment oyo Merci, oyamba Lolo nga, Nanga, merci na ndenge répondre à une invitation nanga vraiment. Donc napesa yo kaka bamerci parce que oza yaya selon mon cœur, vraiment. Merci beaucoup na baboni na biso tu ya Imus TV oyo ozalaki côté branché, olanda biso de début jusqu'à la fin. Merci na yo la reine, la reine chérie, bisika vraiment oza kuna na France. Merci na oyo azwaka mpe ntango olanda biso trop, hein? Papa José Yungu, l'homme simple, coach Christian Tongo, le tenant de la presse, napesi yo mbote. Dieu merci Mayemba Plati Lukau, hein, derrière la caméra, yo mpe napesi yo merci na ndenge osali nazala vraiment reçu 5 6 5 na bandako ya baetu balandi biso vraiment de partout. Merci na mama Vicky Sifa, merci na la grande chérie Babi Mandala, yaya leki na yo, vraiment merci, merci na bino tout. Tokutani à la prochaine, bye.